Merci fidèle internaute, réel plaisir à nous retrouver encore aujourd'hui à travers ce grand magazine, votre magazine préféré. On marche avec Mbedi, vraiment on a vu que bon intéressant à la mission marche avec Mbedi. Vraiment yango yosala ngana lingara bino pe boso linganga c'est grâce na binonde biso sala musala opona bino. Merci beaucoup, on a respect na bino, vraiment plein de respect partout dans le monde. Na salué bino nyoso na remercier bino nembo vana ba frotter na bino po bolanda nga marche avec mon mbala konda mon mbala nzoto mike. Merci beaucoup fidèles internautes, je suis vraiment très heureux de vous savoir nombreux devant vos postes pour suivre cette émission. Et alors fidèles internautes, l'intérêt que vous accordez nous oblige à répondre à vos attentes tant feu se peut. Et à la présentation de ce grand magazine, c'est toujours moi, votre humble serviteur, marche avec Mbedi, autrement dit 10 match, la racine pivotante, la grande marque, leader des orphelins, le roi Salomon, le 3 fois l'aigle, le 5e VR, le maréchal de la presse. Merci, on est à ce qui. En tout cas, ça fait énormément de bien. Boni maman. Kitoro tara sexy bana popia mikolo et sengo mona yo et sengo sala émission yo solo na lisusu donc na sepeli makasi la cheftaine. Comment on va découvrir lelo Miko tireur d'élite, un contre tous, sniper. Miko bébé Google, autrement dit mutu montre yé mon coordinateur des monstres. Miko cheftaine ko gérer baninga no base ça facile pour ba ko na base ça facile ko gérer baninga no base ça facile. Et la facilité, en tout cas pour gérer Moutou et Iloko, et la facilité. Pour gérer Moutou, il y a petit arraché les Moutou, il y a Ebisio. Donc, Mimi sexy soit Zana Moutou. Tara ya exil, ya Kalabine, la perle chichi, moba aningua. Pour nous gérer la facilité, tara dialogue. Mon dialogue, tant que déjà. Bolingonde, on a Bolingonde, les gamoni culturels pays, bis orchestre, moins éducatif. Alors, biso bana éducation, ça m'a cassé en mon bolingo. Tout continuer à dire papa la l'intozala. Mais babi génération la bino oyo. Ya ba danser ça nenge génération ya ba Olga. Ba Olga, babi ça neti ya bango nenge za ka vante, bango ba ka komba star ba yebana babi mais bino lelo. Ils a bongoté quand même, au contredire nga mamnalo. Te non mais au contredire yo mukego. Nane ni défendango. Na bandenge belo moni peut-être bat musu bando cha bon ba ser na biso. On va passer valeur à l'évolution de la culture PV. Donc, on va écouter la chanson qui est pas trop. Mais on a une guerre et ça, mais tu vas servir à ça. Guerre et biso pena génération na biso. Donc, ça va zaga banga ko konté. Donc, alors le thème on est génération bon 5 ba bon mais génération na biso guerre et makasi. Ya neni. Guerre et makasi ya mambo belé, ya ba niveau ya revendre la paix, mi ko acheyer. Donc sur Katani na sifwa ke azali peut-être ba misusu na tana bazanga e bato donc ba zero mundu ki to robetel sona ba on te ba danseuse musu ba kokate donc bazana mona ba succès ba leader na ba sala bango mais biso betona ba succès ba zero mundu ki ezaka ka poya ki ba lera e bino ba la vitesse sachet ba lera e bino par rapport bino kokate ba faire te nous a légué partout ba ne ba bango ba bino neti ka nzimwaka Tezo munduki toko budarate wana 0-0 munduki 7 mona changule ka Rosette Kamono la championne mamba obina ye ba budarate mais te basala pena combo bisope combo izanango tango lo balanga bojana ebike ya lo mambo le berger de la sapazo kama marambo yo fana junior wendo papa na brat ko to ke ne pas péto songa pas te lo ba moi vérité sur bino na danser ça mais sommet bana baliki bango biso ba dans sa maison même taleki biso ate prévenir biso toi ba les experts c'est pas ma belle chouchouna c'est mon petit on a petit na ngai stade de France va danser stade de France va danser tout stade de France va danser bon ce que si tout ni so ana kin biso obina biso ba zero mundu ki ba lega kit siko so taleke bi donc ba webe tu différence yena donc différence ya okende poton as kona kini wana nini tant que ndara poto salaki nini relation bien zate au dans la rien au dans la ciment mutu ba bloc on a faut compter en op na même temps obi que za star on a danser on a succès mais faut acheter yo faut a véhiculer faut en position bien faut ganga gango na te faut le moni micro na bino epesa ça va musu palpite le ba n'importe pupula na yo donc tant boya le kana ba micro bolo ba za sincère tant yo lo ba bongo lo ba ngana kenda boy au vanda na pas mutu ba le sarayo il zambe na bino couche de poulet
donc na ebisi yo ki soto finga maloba ndumeza pona ba comportement ya danser na biso mususu masanga cuisse de poulet Valenta Kapalai leka Olga Kapalai non ya ko da faire biso ne to zabo wana masanga na micho ane leader na ko sala guerre na yete na ebisi yo makambo oyo ya sala na wenge yango ba petisa misusu ba neti mamuna leli mamumuluba do bango ya moni ba petisa bashida mukelenge ba osamusana bango batanya bazana bango benga petine no benga shida petine lwenge yalinga ba biloko wana te non c'est pelo solana ya oyebisa yo yamba epe faut tune siko miko tune miko ande boya ne ba tutu te soko boya me ndima boya suto miko tirer de liti ya yebi miko zela na tupe mana zo na souffle na nga senga ba verita siko nzambe na bino Nzamba banani nzamba ba danseuse génération cuisse de poulet biso nzamba cuisse de poulet kutu polémique te po amasa nanga cuisse de poulet nzambe na bino mais pour leader ça l'orchestre wana yo bina l'orchestre na te ya sani na orchestre na biso to sangiza wana orchestre masa na biso ke ponga na chanteuse ba bosangisaki ana chanteuse danseuse ça 50 cuisse ebi wana orchestre famille bino bo bien mado nan merveille petit kutu il y a merveille mais les na vitesse idéate mutamtana na tana eti mutamtana na tana bino ba ya bino no wana ba petit na bino bino ba ya na bino banani to amigo banana bino ya na bino bon nga ba ser na mama musique baza to na ba âge différent des ana mais tant que toi ba collègue donc so quand yo ser na nga bon e bele pe ba royo lo bango te pe mi ba masala nga ba ser na nga ba zeba na nous fête nga ba perle chichimo ba nanou la tigresse ba linda ba zebele énergie ba linda énergie ba onde ba ser na biso ba 007 munduki ba onde ba ya mais le reste to ba massa na ba petit obi nikia danseuse za nani ba faire rigola te no ye ba te excusez nga na ibna nga yote nga na no biso vérité nga na ibna nga batu misusu kuna nikia na ko ba su masala nga paix à son âme Vigileta Samuel Eto danseuse affaire na ibe makasi donc ye pa na ibe na bisu mo Lorian danseuse na mo akoti mikolo boya ute panani na quartier la temi obinani na yebi ata mutu te ba mama ona na yebi ata mutu te ba ya nduta ba ya cancer na yebi bino te ba onde ba yebinga ba onde na moko boye zana mika na ozonga miko na ozela so na quartier la na latino non qu'est-ce no lo banana leader tina drum na yebi mutu même son na bango na yebi on te ko tuna batu danseuse bino ba danseuse boye bana nga yebi on te nga yebi kaka ba danseuse orchestre mo boye ba baby na yebi ka Rosette Kamono Françoise tenga na duna latino na latino siko non nga batu na yebi tengo ser na Rosette Kamono bini ton na Françoise Marcasso bini nde na yebaki bango dans le reste na yebi bino te na yebi ba fifi ba nani tara wana ba ya sikoyo bango te na yebi bina nzela na de nga mona yebi mako ba betere pare na aéroport wana kindumba botika tele ba beta wana daso amela demba makasa ro mtana kuitsa libela suba na balabala alongola asada okesa oma leader te asala okesa meno na yo kyango te leader matete ba leader matete asada okesa si wana bilobela kaka yango moni na ba danser so boye na micro boye ba mamba oloba botiko kosanga na mona matete nga na mona lokoro petsa ba maître chinois soit pas ngam album ne aya pa ngam sanga ya ngam album ana studio nini na micho ngam album ne zuwa nini ngana bika pachanga mutai auta na ba el ayebo yem azo yemba pachanga ser na ngam bika azana okesa na ba manager na yo te na yebi ngote ba sa lo te na yebi na ngate abotiko kosa mama ya kana mama pusa na koto comment nani oh la chinoise Kabango quand même yo yebi masolo quand même oh na ko ba masolo na biso orchestre na biso ya mouvement na biso yo ba danser ça dire na biso ba danser à quartier to yebi bango te on photo mama biso ba koko ba bota ba mère na biso po ba to ba génération na ba on eti biso boye bana lelo ko mama ba koko wana mo ngana nga suma kambo te yo za danser boye ba neti nga boso tunga ba journaliste na yebi bango neni yo ba danser à quartier la tete donner bi bango te po na bi bango pété donner bi bango te po ba to ba génération na biso te na bon bourreau pesa dans danseuse non bourreau l'équipe ba danseuse na obina ba bundise ka za ba Rosette Kamono donc bourreau pela alegi tous les danseuses na bi kutu to so banani nga na bi ka bourreau pela venanga ya beta ba double ma omoni ya mado pena système wana obi ya mvuma uno ya mado merveille
mais bolite. Oh, système bolite soit. Débora go si Débora na système Débora dans la tinoti. Système 6h 12h au poli bangote. Nini ya mambolo bana ya vérité. Ya. Photo lo ba likambo. Yo bien na ba système penene ya Débora. Koleka munene mukie na importance te. Ezata wana ebo excuse nga ya na ba ndako mobo ya ba temelo ba mabe. Na nenga mabe te vraiment ndeti bang monde biso to sala ba clip. So mona te ya mado pesca simaka caméra zo côté. Wana zango richesse te ya. Bandumbe bele bato bazanga mabala ba na ba. Ba cha caméra. Yoga na nenga jete ya vient na nga ange loko ye no abinda ba cameraman bo filma ndenge te muteza ndenge bo bimisa on est tout bimisa biso bongo ya te cameraman alamba bimiso munene bandumbe bele basa mikende bana ndaka mabala mabuminele bangona bandumba ba masoko munene na eloko te na ebisio ba vimbisaka bango ba système ba vimbisaka bango ba quiz na ba masoko ndenge mo kaka batibelezo wana ya za nyoso ayemba bina nyoso nga sala ni nga sona préféré zoyer olelo tuna zoya yemba aleki na obina ya na oyemba kuta kokate bona robina aleki nga na kitoko tala bien c'est un te yo ba vérité aleki na obina ba vérité donc ala bina kana za danseuse mais Débora ba aleki na obina nga za wana za figurante oyemba do tala ndenga bina yango oh masala ngolo roi figurante asala ngolo roi danseuse ba danseuse ba bina ba petit na nga ba merveille babina non peut-être bino bo comprendre nga na mona matete ponde zana bobele tant bino bolo ba Débora to comprendre bete faut boye ba ke bobela zala na bina moi si ya maître Jim abotela maître Jim mona liboso bobela bina wana peut-être comprendre te place ba bina belé na wenze bon non comprendre te bobela za na taille bango kuna bana ba taille ngana comprendre ka petit sanga merveille ya mado to même na suka to mo chité na ebité ni no sa bana poto ba to bana mokili mobile bana poto mingi na betara c'était boye ba ke tour cette fois-ci mi ko yemba chana ngeza nzela na bike boza mabe boroyoka na profiter au pesa mambote be na Nancy fois qui dit pourquoi pas dans le berger de la Sap yalo mamboeni bambote na ngebe na Sandrine Biseu président Kabose babi ou héritier watana be bana Luanda tuna lela bino fort balien ko baba lemba na poso bazo héritier so boire mingi o motanga ngombe héritier fona lo babos live babi donc pona kopekisa moto aza kolela donc il faut kolela na ye na tanga pasi azaka na biso alelaka na biso bref ane biso toleki na biso bango makela pamba basa numéro na contact ba o alinga benga pena miko mingi pona conseil kaka pona bula mama solo nzembu donc tozana o palingi ba yemba ye pona bolingo te donc o alingi ke non te miko nzembu langa préféré manga au beti ka mingi 081 16 43 901 081 16 43 901 donc ton au beti ka bomba mozui les gars Nathalie Pungi les gars Sandrine Biseu mon aki kombo na lele. Merci beaucoup Zala mon bref ni robakisa bon na bakisika kenga na pesa conseil na biso na ba danser tout to sa ma boulot na ndenge normal to tika kindumba ba kindumba mo sala mo bien te na ba leader donc c'est na ndumba to eza conseil kati musala ba ndumba nde ba ko mebeleti na ba leader pe ba tamsa ba orchestre mo pe bien te ngana nga Angelo ko chanteuse danseuse mo no monstre ya bini ça pas yembisa donc o ata chanteuse danseuse donc ajijera na ndenge na mutale kinga sate donc na ba groupe musupe ba danseuse ba ndumba bazala bon orchestre tout pas biso ba danseuse mususu eko bina sansina kindumba te qu'il faut chez non est-ce que na quartier te ba danseuse ba ndumba bazala orchestre na kuto lobi la plupart ne ba commencer kindumba danse bazala nango format wana ndenge mabeto wana concert na pesi bango orchestre na ba ka nde kindumba mais musala ma robina moto ba danseuse orchestre nyoso tout monde to bini générique na biso bo concert to bini ya bango sauf ya bayuma biso ne tona maloba elega muso OK nan toke o na gongo bolingo ebele mi ko likambo ya moto te go ya o e go likambo la moto te soko sakani film Merci beaucoup. Merci, nous sommes vraiment arrivés à la fin de cette émission. On est avec qui danseuse, il y a Cultura PIV, il y a fait un abisso S grave Félix, c'est quoi?
check te pesi yo mbote place ça merci beaucoup basaka sous question moko na boyena soaka na quartier te et bongo ba danser sa maison mère bango pe bandumba te ba danser la maison mais petit na nga shida sana moi quartier do vana ni avenue moko wana ma petit na nga wana pe petit na nga so tenga marché avec ya osamba ou te wa petit na ma vrai chéri kuna ba danser na BCBG na BCBG do faire na nga fiction danger na kindumba te écoutez yo moment na ta je fais rego pas faire na bi ba danser c'était mais bon il paraît que papa ba danser ba ça te et bongo pas fali pupa ba nani bazali ye moko banduma ba te mais bon qu'est-ce kaka o wana kaka wana bon qu'est-ce mebele banduma ba ko mebele na musique moi to identifier bango exact oh tanga ya o wana ne ba motro moi exact polémique était merci beaucoup nous sommes arrivés à la fin de cette émission na remercier tout le monde au Bolandi biso na pesibino mbote so on a besoin de contact na marché avec on a besoin que marché avec a palola yo quoi a palola on na palola na boire na wana et ça la bien makas bengi kana numéro na nga o eza wana numéro ya 44 wana eza Londres numéro AC ya Kinshasa wana osunga moko marche avec Mbedi. Vraiment merci à tout le monde, merci à Dede Miango, na Neto Sisi Moussala, vraiment ça fait énormément bien. Vraiment to sana ra biso to bana misana bino. En tout cas, merci à tout le monde. C'était moi votre humble serviteur Marche avec Mbedi, autrement du 10 à match, la racine pivotante, la grande marque, leader des orphelins, le roi Salomon, le 3 fois ligue, le 5e veillard, le maréchal de la presse, j'étais, je suis et je resterai toujours 10 à match.